tu au moment même la Congo ils ont battu belé ba mélange et belé battu mélange tout autant la comboté na battu minene ba mélange bazali monde entier ba mélange ils sont surtout mélange mutaku fa na jazate on va citer ya mboka France yango mikanda yango c'est que France indimagie Belgique indima partout ils ont église en ça le programme d'opération c'est un programme de kyste na appendicite na que le bébé sur la kyste économique et qui en tout cas dès que biso tombola na molimo na zone pour ça ça veut dire ce qui va opérer au recouvre à travers juana jisunganga na cancer ngamoko libota na ndoye bateke na za na cancer jiona ezolongola malade nyonso ezopesa kimia ezopesa solution tant bozofinga ji ya iloba obongo Christ azwi soyi abwaki na mabele azwa pangwisa tie moto na mais soki tant la bino lelo ba congolais bokoloba nini po mingi bajijaka mingi eza ba congolais en tout cas vu que nazalaka mwa liloba na yebi toza na eloko eza na kati na biso eza ya lobiko banga vraiment te en tout cas na komélange wana esuma eza ji révèle la base des citons eza pétrole te ezosala makambo ebele pétrole ezaka ingrédient kolakamba biso na bino tobatela patrimoine oyo tobatela l'homme de Dieu soki tobatela l'homme de Dieu aza recherche mpona mabota nde vraiment bato bakoluka ye devant oza na nkembo eza na bamerveille ebele kati na mosuku na ebimi te eza na makambo mosuku nzambe na abimisi te kaka l'homme de Dieu. Amen libota, amen bana nzambe nyonso, baponami ba défenseur, toye ndenge partout monde entier, chaque pays, plus de 27 pays dans le monde entier, pays na pays, il faut ba témoignage pesama, que l'accent batoka valeur à liloba, valeur à J, valeur à baloyembo, valeur à doctrine d'auto vainango. Pour nzambe tant la sa vision, pas mon na ya sol la sa pena provision, baloyembo za provision, J za provision na kati ya losambo na yao. Ya moni mokina va comprendre le message à ilobate. Olibo juger la musique, libota bo poussa la pembeni. Boya ko contempler gloire au bisoto. Zo contempler, toi ko contempler ba manifeste ozo sa na kata église iloba. Ilobe pona opesa lobiko. Et pona opesa kimia ko kangola bakangam. Ya moni les 45 embama. Pesa kola manga la télémission na boyenge beni. Pona kosembola nzela na nga nyonso akotonga mboka na nga akokangola bakangami na nga eza moto mosusu akoya te bana iloba na ye kokangola bino nzambe atelinga na délivre bino eza bademo kindoki nde ezolobisa bato ebele baye nyonso bazomenase iloba eza misala butu tozopesa toli na bandeko nyonso bolongola critique bolongola kofinga bolongola distraction bolanda bato wana te oyo bazoloba bilobaloba na komba iloba pe bandeko bapaster bandeko bandimi ya baeglise wana so bolandaka loyenga basala nzambe na bino bokopedre makambo ebele nzambe alingaka te batouche eglise ne ya solo alingaka te basimba mosali ne ya solo ntango bible ekoma ne touche pa amewe bocomprendre te botanga bible te se bocomprendre bible message ne ezopesa babosimba mosali ya nzambe ya solo te botala baye basimbaka Élysée baseki kaka Élysée libandi bana 42 baours babimaka badévore bana nyonso wana donc mabele fonga bazinda moto moko akondanaki nzambe te lelo mpe un jour bato azofinga ntango kola bana ofrappe bokondane église ilobe sacrifie ofait condamne mais ntango bozofinga bozoyeba teke nzambe aza na kanda nzambe aza riche en beauté mais là à la colère azokende maleme nde bofinga église ne ezozwa temps mais ntango akovange vengeance ya nzambe ezalaka mabe ye alobi biso tokovange te togarde silence ye moko ndako vange c'est bon comprendre le message aux nzambe et même Christ bato aza ya difficulté à comprendre Jésus ti babomi na Christ sur la croix parce que bakomprendre qui était difficulté ezalaka mingi na bato mokili po comprendre le message ya solo ti batuli na Barabas na Jésus gouverneur atuni bato bandimi na bango Barabas baboyi Jésus akufa moto aza mosantu na Barabas criminel mobomi ndenge basala nzambe mingi na mokili botalaka forme ya bato omonaka baza elemba kosalela nzambe te donc mosali lokola mosali te lokola musicien lokola nganga lokola ndoki bomona biaki moto aza misala butu
mais bozo komisé mosala nzambe liloba o prophète konde banda asala moto mabeta finga ta cholate aina de boboto bolinga sangisa mabota nyonso mais bato azomoni moto mabe malheur au monde mawana mokili parce que monde eza corrompu mais bana nzambe bozala corrompu te botrahir losambo te tosimba losambo ya solo nzambe alingi biso mingi apesi biso losambo ya solo mosambeli nyonso esenga comprendre message oyo euti likolo pourquoi ekoma même na bible ekunaki l'homme animal ne reçoit jamais les choses de l'esprit babato ya mokili basambeli bazala troublé makambo elobi ezozala folie na miso ya bato ezopesa bango kokoso makasi au contraire l'homme spirituel reçoit les choses de l'esprit et l'homme spirituel il est jugé par personne il juge de tout lilobi zala juge na bato te bato nyonso bazocritique botala badoctrine na bino botala balosambo na bino botala makambo bozosala botika kozala kwa bainspecteur ya liloba moto moko akoni bino bozala bainspecteur ya eglise liloba te bolongola bacritique bolongola distraction ji oyo bino bozoyina mais eza message ji oyo eza reconnu na monde entier bato bazomelango kaka bacongolais te na mindele baza problème ya kobota bazozwa solution bamalade nkera bamalade mosuku kutu tokotanga kombo te ya minene oyo mokili elemba nango boyebi oyo elekisaka liwa mpe moto akobika te bakosala nango ni d'élevance eza microbe moko ya makila malade ya mabe yango mo nzambe apesi je eza antibiotique monene antibiotique eye mpona kolongola bamalade bamicrobe nyonso oyo evai na nzoto ya bato je eza antibiotique ya makasi eza produit moko eza lobiko. Même si bato balobaka pétrole, tomelaka pétrole, j'ai révélé à base de citron. J'ai révélé, s'il vous plaît, à base de citron. Contenu nango, pétrole est à 3%. Là, si bande balaksa ki mikanda, pétrole est à 3%. Mutazola mbabilia madesu. Tanga tia ba ingrédients balobate ke litungulu ndeza bilia eza repas balobate ke tomate nde repas ba tomate matungulu bandembi ba a eza ba ingrédients ndenge pe pétrole na kata jus repas eza citron pétrole eza ba ingrédients o batia na kati wana na ba produit mso mike nde sangani nde sali jus donc pétrole eza jus ya pétrole eza ba ingrédients batia pétrole moke na kati et pour pe sa forme na kata jus s'il vous plaît. Bato bazo tout capot pour éviter. Donc ils ont juste révélé la base de citron. Citron ils ont là makambo be na carte nango. Bokene même na Cameroun bo monande bato zo défendre citron, valeur à citron makas. Citron za makambo belé nzamba tia pona ko soigner nzoto bato. Tout ça na ba jus belé. Ils ont na jus il y a pétrole ou benga pétrole mais ça base c'est citron, j'ai révélé. Pétrole comme qui n'est te expliquer pétrole ça ba ingrédient j'ai à cocotier zali cocotier za ba makambo belé za matana maya coco wana boke na bene bo mona ba beninois ne ba défendre coco nde bazo wela comme la maya cocotier pour que mingi ba congolais ba comprendre te na citron na coco eza makambo belé za matana kati wana toza na jus ya miel toza na jus estomac ya milk toza na jus ya café. Donc, les gens sont les gens qui ont une solution dans d'autres bateaux. Ils ont théologie à pétrole, comme ça va juger à pétrole. Non, ils ont pétrole, j'ai révélé la base des citrons. S'il vous plaît, vous avez une classe vous a produit nyonso. Si vous avez une balémissa, vous avez combo mon côté, vous avez jamais j'ai pétrole. Ils ont j'ai révélé, sangani, pétrole 3%, ingrédients belé côté na 4. Base nango repas nango za citron, j'ai révélé la base des citrons, des salégi, tout bien nango des j'ai révélé la base des citrons, ils ont déjà pétrole, na bato ba bien na iloba j'ai pétrole, bolo na combo na pétrole 3%, ils ont nango na tina morata bien nango j'ai pétrole, j'ai révélé la base des citrons. Bande ko ba maman ba papa ya kala boyebi, tango biso tozokola. Ki sa kosuko so tona me la pendate. Ba maman baza témoin ba papa ba melisa biso. Ezalaki mwana za kosukosu bakozwa mwa pétrole moke bazwi na mafuta mbila na lumba basangisi so nazokosa bamama akala baza wana bayebi do lumba matito abenga lumba mafuta mbila mwa pétrole moke basangisi bapesi mwana amela mpona kosukosu na minute kosukosu esili donc nzambe soki apesi produit ne kati na bato mingi bozokomprendre te eza bino nde bolakisa prophète ete ke salaji yango boye keye nango boye non toyemba loyembo nana alakisi molimo na yawe nana alingi alakisa nzambe nzela l'homme de dieu ya solo
aza monoko mato epe miso na yawe alobelaka bato eza ainsi dit l'Éternel azoloba message kola kitisi tala ji eza ji kola ya korevele prophète konde na ndoto s'il vous plaît ezalaki na vision na ndoto nzambe akolakisa ye akolobela ye tala ji na ngai yango oyo kola ya kopesa na formule ndenge ji ekosalama po mingi baaloba nini ji yango ya Esaïe 65 verset 8 esekokani na ji eloba relation des entre ji ya 65 Esaïe 8 na Esaïe 65 verset 8 na ji ya pétrole non eza formule nzambe apesi ntango nzambe atie ji alakisi siko ndenge kosalama ye nde apesi baelema ekokota na kati ya ji wana mpe pesa ji pesa lobiko babe eza na bénédiction ne la détruit pas eza na bénédiction molene eza na kimia na kati na yango donc bojuge te eloko nzambe apesi Dieu travaille tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. S'il vous plaît, la famille, ils ont un message et un zambé à solo. J'ai un la malade, ils ont fait sa kimia, ils ont fait sa solution. Tant que vous avez fait un agi à Iloba, au bon Christ a joué, soy, à boire qui n'a ma belle, à jouer parmi sa tienne, mon tour. Mais soy, tant la bino le loba congolais, Borolobani, pour moi, j'ai jamais mis les abats congolais. Borolobani, ils ont quelle est, ils ont salité, ils n'ont pas pour la moto salité, soy, ils ont mis sous. Mais Nathan, on dit, maman qui po ezalaki Jésus mais quand on n'est pas à l'image de Christ, à l'image de Jésus, on sait l'ensemble ya solo ya kana elembo. Pour la pesi Moïse elembo ya kan, apesi Élie maton. Ba inos bazaki basala nzambe pour la pesa bilembo. Ba benga Abraham père de la foi, c'est elembo ya foi. Mutu nyonso bazaki na elembo pour la tia. L'homme de Dieu pour la pesi Jésus, on les a révélé s'il vous plaît pendant le big ça. Ba maladie nyonso. Minga le bibi soto landa miracle, Jésus a miracle, wabi la tanga suka miracle, koye belé miracle, baton soirsa miracle. Jiwa les a miracle, s'il vous plaît, za guérison, lobiko. Christ a sali miracle, premier miracle, abongo le main la vie. Miracle, moussou a sali a multipliement pendant bis bat balandi, alo bibi no bolandenga pour la miracle, pour lobi boliaki, boton dag yan boko lokaïsou soumen, Christ a sali ba guérison belé. Covid ça va malade, il y a qui guérison, il faut guérir. Amen, la puissance de pouvoir pour guérir les malades. Façon, nous avons guéri les malades. Pour la chance élevée, nous avons fidèle depuis 2009. Alors, nous avons un département à Zeke, nous avons un Zeke à Dubaï. Alors, témoignage de c'est que donc depuis na banda ba menstru na donc celui qui a na ko na période ne biso ba na basi na liaka te na baluka na mabedo na melaka atika ya moto donc on liaka ati ba période ne biso ba c'est ici là mais à travers les gilets de Banzambe au confrontant biso ya biso des ici sama malade wana et après le mois biso Banzambe ne va combattre biso trop na commencé un programme d'opération. C'est un problème de kyste na appendicite. Dans lequel on peut dire que kyste est comme et qui. En tout cas, vu que les personnes tombent dans le lit, on ne peut pas savoir ce qui vont opérer au recouvre. Na salicige, il y a base de citron na pétrole. Il y a des big senga et na hôpital, parce qu'il y a sous contrôle les élections de kyste de montée. On a ça modèle en tabac de l'eau. Donc d'énergie. J'ai ça dans ma campagne minenne. Celui qui on peut se témoignage à toute la journée pour nous faire témoignage minenne. Amen. Na zo témoigner pour na on la sela à travers Jiwana, j'ai souvent na cancer. Nga moko libota na ndo yeba teke na cancer. Na bo excuser pour na koloba. Na zo to la biso basi en fait na saka na mbuma moko zakanga na kati. Il y a des fois où on a beau sokolo kapenza mbuma moko na kati nzoto basi mbuma lo mona moko ezo bimiso neti mwa ba mai na kendo hôpital na sesi examen ba bisinga eza cancer. En tout cas vu que nazaka mwa liloba na yebi toza na eloko eza na kati na biso eza ya lobiko na obanga vraiment te en tout cas na komélange wana esunga ngai nakenda nazaka recommander na jus ya pétrole obino bolo ba jus ya pétrole jus ya pétrole à base de citron na salisa kango na mela na sisa même pas bouteille ya jus na mela jus wana ba pesanga na batonga voire même na batonga donc traitement na ngeza ki na ozo tongo ba pikenga jus na nzoto na poko ba pikenga jus na nzoto déjà beli malaria aucun na tongo biso ki se malaria ba pikeo ki se donc tongo midi poko na zo pendant une semaine. Libota na isabino zote ke eloko bapesi nga mbongo liloba ku bapesa mbongo te ke bokende bozo mbongo boke bobo témoigner
biso témoigner onkola saela biso eza ba témoignage moko ezaka kati onkola sala eza te ke tozaka eza boke bofonde ba peso mbonke koloba non ya on a ko témoigner à propos ya ji oyo bozo finga mokili mobimba propos ji oyo bozo lobela ji oyo bozo tuka ji wana nde na milaka ji à base de citron ya pétrole nde bobenga donc na kenda lisusu na kiye na saisi examen ba ebisinga omela kini na epsi lono na zalaki kaka komela ji na biso ya liloba église liloba ya prophète Konde Paul Dominique ya bi oui babi ah vraiment to kaka ba ji na bino wana to saisi so examen eloko eza lisusu te en tout cas cancer ekii nazalaka vraiment étonné te po na yebi misala ji wana nde salaka na kumiseka nzambe na kankise même matondi nanga à l'époque papa zoyamba na nunga na kenda na pesa matondi nanga na nunga et papa nazoka pe engagement na ngai ya okenda kotika chaque fin du mois na bandai koketika mbongo na ngai ya courant na mai na nunga wana prophète zoyamba na nunga wana donc tolito témoigner kaka po na ji à pourquoi jinde bozo le belango en tout cas botika otuka ji toza ba témoignage so to bito vandela ngwa to pesa po na ji mokile eganga mais à propos ya babiloba loba botika vraiment provision nzamba tie na église mpona kosikola mabota mpona kopesa solution na bato s'il vous plaît biso nyonso tomélange ti tokende 28 ans nane yango 28 ans na iloba botala nga nde nayaki moke botala santa lelo nazalaka na problème moko oyo bayebinga bacamarade bandeko bayebinga bien nazalaki fo chaque année basala ma opération basala l'opération deux fois troisième fois nga beza so normal était tina redécouvrir église loba kaka ji wana na meli yango opération ekenda na mélange ya iloba paralysie ekenda nga nde nazoloba boye bayebi bakataka banzoloko na barhumatisme chronique tala bakatanga banzoloko s'il vous plaît banzoloko akisi te barhumatisme bamama bayebi bamama biso bandundu bamama biso bakataka mingi bakisi batya bakisi ya bakoko mpona barhumatisme nyokolakanga bakatanga banzoloko basalanga bakisi ya rhumatisme nazwi ya monganga nazwi partout solution ezwami te mais à travers ji rhumatisme ekenda na paralysie ekenda kimi ekota bandeko nanga ji oyo bozoloba eza teste te nayesolona vérité ya liboso avant INRB to OCC batestaka ji na campus centre nucléaire na campus bazwaka ji élément ya ji bazwi ji révélé oyo à base de citron bobenga ji ya pétrole bazwi bake testan na centre nucléaire ya campus bapesi bampuku ntango bameli bakangi bapuku pendant 2 jours soki puku akufi seke eloko wana eza mabe me bapimisa puku boye puku aye tala monene na centre nucléaire ya campus puku aye monene babi produit eza mabe te eza produit ya bien indimami yango moni bapesaka prophète titre ya kidocteur nde babengaka prophète docteur baeleme eza jour baye konome prophète docteur bafoto eza bavideo eza babengaka prophète Konde docteur pour une invention moko makasi eza produit moko eza na vitamine koma bapesi mpuku aye monene produit nyonso batiaka na pharmacie ava batia na pharmacie libota batesta yango na bampuku soki boyebi yango bato mayele boyebi bapesaka bampuku produit wana soki produit wana mpuku ameli yango mpuku akufi produit wana ekondimama te ekota na pharmacie te soki omoni produit nyonso ekota na pharmacie seke si batesta yango na bampuku basala baexamen basala bateste makambo nyonso endimami nde ekoti na pharmacie eloko ekoti na pharmacie yo moto oboyi yango ndenge nini eloko esi endimami na leta ndenge après centre nucléaire ya campus ta bapesi prophète territoire te bandimi ji nde eyaki na INRB tieki na OCC nde basali bateste mikanda mpe ya OCC ezali ji esi endimama s'il vous plaît eza ji moko malamu produit moko te na pharmacie okokende kolobaka eza mabe au contraire lete sa testant mpe kota na pharmacie ndenge okoboya ji eloba batindi moto na makasi tambela ji bakisi nyonso na pharmacie eza moto mosusu banda malaria so na moliki nini esalanga mato epasi docteur akochange okisi nga so na meli chloroquine esalanga mokusa bakochange bakisi ezebe ndenge mpe ji eza baji soki boyi ji na omela ji ya pétrole te ji ya koko te eza makambo minene nkola tya s'il vous plaît bozotuna so eza teste na Europe mais na Lyon na France mikanda yango naza ba élément yango oyo ordonnance yango mokanda yango oyo ji na Lyon ji mikanda yango s'il vous plaît
eza ba papier ebele mukanda yango pona na France na Lyon ba tester J yango eza ordonnance monene yango mikanda yango pona J na Lyon bota mikanda ordonnance penda ba sali ba tester ba signature bandeko bakangi bayi ko interpeller mosali ya Nzambe mote Michel o bayebi papa Michel na Lyon bayi ko funda sœur moko sœur Julia sœur wana amelisi bana J aza française camarade ne moko ateye liloba tant bateye liloba sœur Julia azokanga bien sœur Julia bateye liloba apesi bana J pétrole azui molangi ya J wana ke na parle mama ya sœur wana ayoki sur la pétrole amemi molangi pa pasteur là bon pasteur wana otanga kombote na Lyon asama na l'église de réveil pasteur abisi ba mais sur pétrole quand il va pasteur bosala lelo complot bofunda konde bayi ke no funda Michel wana pourquoi merci bakoko no pétrole bandeko bake funda na police ya investigation criminelle la police scientifique bayi ko interpeller papa Michel bakangi batie na prison te batie na salle d'attente wana bazo ko interroger bakamo asutra ba ambulance ye bakoti bana basel ba investigation police d'investigation criminologie criminelle batali na suka bamoni eza mabete police scientifique babi non jina bino eza malamu nde bapesa ye mokanda oyo batanso bazobo eza ordonnance ti bapesa yango mpona J oyo eza ya Lyon bomomona yango eza Lyon signé par bakonzi ya mboka Lyon ya France basigné mokanda oyo ke J eza mabete eza ndeko sœur Simeon atei camarade ne Julia camarade ne amemi bana wana koko na bango ndake funda pa pasteur ayebofunda ti bakefunda ke J eza mabe mais l'état français atali J eza mabe te batuna soki France etesta Lyon eza moko ya ville moko ya cité ya mboka France yango mikanda yango c'est que France endima J Belgique endima partout eza église ya Nzambe bana wana sœur wana lelo aza na kati ya liloba bana wana bakola pe bana oyo bamelaka J wana J eza mabe te s'il vous plaît tolongola kofinga J bayi nyonso bayebi valeur ya prophète tosangana toza comme moto moko todéfendre des messages ti obomona même na Congo eza na bato ebele bamela J ebele ya bato bamela J totanga kombo te na bato ya minene bamela J bazali monde entier bamelaka J biso nyonso tomelaka J moto akufaka na J aza te liwo eza mokao na Nzambe bino okanisi baeglize wana nyonso bato akufaka te église oyo bafinga liloba bato akufaka te nga nayebi J ezalaka moto akufi kutu batie J moto asekwi toza na batémoignage bato asekwa mpona J s'il vous plaît libota moto ameli J asekwi J ezosekwisa bato J oyo bozomona moto akufi batie J ereanimaka makasi batie moto J moto asekwi ata moto aza na kati ya morgue 2 jours 3 jours batie J moto asekwi J ezosekwisa s'il vous plaît bahôpital nyonso oyo bamorgue nyonso ya mokili oyo etonda bakufi ese eza bato liloba liloba ebombaka te konda bombaka te bokenda lisasa bamorgue nyonso ple bato bakufa ere nyonso awa biso toza na mboko bato bakufa mindele banor bakufa ese bato wana to baza bato liloba mpo oloba église liloba J ya bango ebombaka J ya liloba eboma ata moto moko te mon frère mosala Nzambe ozokanga pasteur soit disant prophète yo koya na moto moko akosaka liloba esali ndeko ne mabe mais ozala contredire na 1 milliard de personnes liloba eza na bato ebele toza na bato ebele na liloba mpe meme na bato ya libanda mosusu bamelaka J me baza ndima liloba te bamelaka J bayaka na butu loka banicodème bazwaka mpe J na basala Nzambe mosusu ya libanda bamelaka J un jour prophète makambo oyo to ezoleka prophète asakola yango prophète asakola même oyo bazotia baimage ya prophète na batiktok bolongola yango maloba prophète aloba eza ya kotia te ntango botia maloba prophète bakanisa ko azozongisa bango réponse bakanisa ko azorépondre bango botiaka te ke exhortation prophète asakola eloko boye botia yango bamwa lokola azorépondre prophète aloba yango kala na église ke basali mosusu bakobima bakoluka bamonte bakabale mpona konde bakofinga konde asakola nyonso s'il vous plaît bapesaka ofele nde toza na mboko awa baoteno 5 bouteille 6 bouteille na libota nyonso donc ya ofele na kisasa l'homme de Dieu apesa ordre na mama safalaka baka JR nyonso bayo bakenda kozwa J bayebi na bato ya minene na bato oyo batombwama bato bazwaka J ofele ebele J bakabaka chaque jour donc bato basala yango calcul bakanisi kaganyaka mingi botika kokalikile oza nani mpo juge liloba okalikile aganyaka boye eza na
na mutu na ye te kaka ni ebele calcule ya yo kipe ya yo tika ji ya iloba évoluer nde tolobaki ntango nyonso ji eza ji révélé à base de citron eza pétrole te ezosala makambo ebele pétrole ezaka ingrédient kolakamba biso na bino tobatela patrimoine oyo tobatela l'homme de Dieu si tobatela l'homme de Dieu aza recherche mpona mabota nde elobaka bato bakoluka ye bevande ozala na nkembo aza na bamerveille ebele kati na mosuku na ebimi te eza na makambo mosuku nzambe na abimisi te kati na l'homme de Dieu à chaque époque kola azobimisa makambo ebele dans l'autre on a toloba mingi mpona ji ezosala misala minene ebomaka te esala moto mabe te mebikisaka ezopesa kimia chaque prophète ayaka na époque nyonso nzambe atiaka elembo ndenge atiaki na Moïse Kane ndenge atia na bato nyonso ya kala nde mpe atie na prophète ji libota tondima yango tosalela yango tomela ji tokobika na bapasi nyonso tomela ji eobikisa biso mpe opesa biso kimia amen.